La famille, comment vous allez la famille? Nayebi ke boza bien. Ouh la famille, ndenge tozolobaka makambo ya Cindy, bafani bosiliki, bosilikela nini vraiment les fans, bino bafani ya Cindy le cœur. Pourquoi bosilika? Bino bokosilika te. Est-ce que Cindy soki abini d'un problème? Obongo kobina esalaka nini? Bayebi soki moto soki aza chanteuse akobina te. Mais chanteuse mpe fo bina. Tomona ba musicien te. Babinaka bayemba mpe babina. Il faut prouver bato ke oza mpe capable de danser. Eh, il faut sepesa public na yo. Public mpe alinga air ya danse alinga yango makasi. Ko bino bosilika o abina lokola danseuse n'importe quoi. Abina lokola danseuse te. Elle fait son travail. Aza chanteuse, aza pe danseuse, il faut abina en même temps. Et puis aza jeune, bolinga abina te. Oh, bomona mpe mama Mbila te. Mama Mbila ye wana abinaka loketo tina ba 60 et quelque, aningisaka kaka loketo. Donc azoyemba obina. Comme c'était aussi une que son homme repose en paix. Mama ya biso Tshala Mwana, tozomona aoyemba mamuwe, mais azobeta loketo na ndenge ya grave. Oh. Donc ekenda de pair, ekenda nde moko ntango ozoyemba mpo fobina mpo public no ntango ekomaka danse fo basentir que oui elle est Cindy le cœur. Alors bino bolingi nini? Bolinga bina te, nayebi te boza bafana bafana nini yango fo bino bino fo boapuyaka ye kutu fo kuta bina koleka badanseuse wana. Ke ba bosilika azobina oka ba danseuse baza ko ba kotize nani amosa mopao mokonzi. Yes, ayeba ayeba mopao na na kana na koyemba. Donc bino bokoya te bokritika susu bofane bosilika bosikila nini. Aza chanteuse en même temps, elle doit faire son travail, elle doit aussi danser, a prouver bafan na ye ke elle est capable de tout faire. Akoza kaka te ayembaka kaka. Mes amis, bino fo bopuya boapuyaka Cindy, bino bafan na ye vraiment. Eh, fo botiaka ye maboko, bopesaka ye makasi ya koyemba su kitoko mpe ya kobina kitoko, quelque soit le ndenge, quelque soit le problème ezoya. Bokoba teke non, akobina lokola danseuse. Bolanda babuzo bato oyo bao bato bakoloba libanda, bino bolanda te. Elle, elle est déjà la femme de Koffi Olomide, elle s'appelle Cindy Olomide. Donc oyo bato baloba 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 te, botika koloba oyo te asala koya soki alia avant. Non, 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 elle ayaki na koyemba. Donc balingani mpe eza destin Nzambe, ndenge tokoloba destin ndenge ya Nzambe ezalaki esalama bongo. C'est pour ça tozomona bango baza ensemble. Alors aosala mosala na ye, il faut so approuver bato ke ayebi kobina. Akoza kaka te kayembi abwandi kaka, bino bokritike le Congolais boza kaka ndenge kaka bino ba eye abinaka te, asalaka boye te. Obotika ye ko abina na ye que le fait de danser ekomi sous problème. Azobina okola danseuse, n'importe quoi. Abina okola danseuse te, elle fait son travail, elle fait son travail, pardon. En même temps azali ko kobina ndenge moko mpe azo ko en même temps azo, pardon, azo koyemba yango mpe azobina. Ta baBeyoncé, baBeyoncé mpe basalaka kaka mosala wana. Beyoncé surtout, baBeyoncé wana blague à part, ntongo ayembi, ntango akosimbela loketo dégâts. Donc ndenge badanseur ya Beyoncé na badanseuse nde bakenda danse nani mpe aza na bapala bango, ntango oyemba azoyemba azobina, ntango mpa okota sikoyo na danse, ntango echauffa mpo da moment wana mpe ezalaka moment moko ezalaka mpona bato baza na concert, ezalaka spécial moment ya danse. Omona tout le monde azalaka panique, esase azalaka na joie moko immense moment wana. Donc elle doit danser. Rihanna mpe aza wana, abi ayembaka bina, ntango mpe adanse Rihanna akataka loketo na ndenge ya grave. Eh. Moto balekaka biso, biso tokosana, biso tokosanaka na badanse na biso. BaBeyoncé wana soki azobina, badanseuse na biso bokeba boza te mpo abetaka ye bango baningisaka okama nzoto, ozosanti nzoto mbe ezobouge, ezobouge, ezokende. Soki bake na gauche, droite, mata kita, basala mpi baobina aza na peut-être sandale ou chaussure azobina nango. Donc vous voyez, moi je pense que eloko ya kocritiquer Cindy eza te, eza kaka bino bosoutenir Cindy le cœur, eh, boapplaudir ye, bopesaki makasi, surtout ke hippodrome na hippodrome de 25 2025, toyebi date te, mais toza sûr ke hippodrome ekozala. Toyebi te Cindy akoyela biso modèle te. Alors wana ezala moto, eza vraiment eza kitoko mingi mpona Cindy le cœur. To donc toyebi te modèle akoyela biso, bachamp nino bakopaopa bapomba. Oyo Mopao ye moko alobaki modèle abongisaka yango le jour J yango toyebi jour toyebi toyebi na jour te, mais je crois que d'ici là, parce que totikali na ba, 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 la, la, le mois prochain, c'est et tokoti novembre, décembre, pardon, tokoti décembre, totikali kala te. Je pense que déjà Koffi Olomide akoma okoma après ya kopesa biso date oyo ya hippodrome de Vincennes. Ezala quand de Vincennes, ezala quand le date, surtout ozela kaka date na mois po bato bana somba ba billet. Donc voilà, mes amis, bo encourager Cindy Longa na osengaka kaka ko applaudir mpo na ye, ko encourager, surtout que boyebi ke réseaux sociaux ndenge ekomi kofinga mata kita. Donc bino bozana mpona koencourage Cindy Le Cœur, kotele kopesa ye makasi, bino bafan na ye, mpo bondimi boza team, team Cindy. Donc boa team na ye, fo boencourage kaka na nyonso ekoya elia le bas et le ba le bas et le haut, bozana mpona koencourage ye. Mais oyo akobaya badanse, en tout cas wana fo bolongola yango de côté, botika, botika Cindy Le Cœur. Cindy, elle est là, elle est là pour chanter, akobina, parce que kobina mpe yango kaka moto esalaka ma esalaka kitoko mingi. Donc voilà, naza mwana mingi akoloba te, eloko na ngai nalobaka parce que bafani na Cindy na ndenge nayokaki ke non, boza ya kosepela te. Non, fo bo encourager Cindy te. Koma bino bolobaka Cindy ye kobina te, o atika kobina mpo akoma na ye atelemaka kaka ayembi ayembi, asiko kobina ke avandi kuna akoma fainéante te. Akoma fainéante, akose sentir so aza su ye te. De ntongo ayembi, fo mpe nzoto na ebouge, akobina mpe na banzembo nyonso tu te. Boyebi kaka nde vie Mopao ye moko abe ye moko mpe Mopao mokonzi ye moko abetaka banzembo, ye abeti abimi na chanson ye moko e moko mpe Cindy ayembi ye moko mpe danse babetaka danse grave e moko mpe batikaka badanseuse babina mingi. Donc soki Cindy abini te, akoma inapte parce que asa mesie nzoto eyembi ebini mwa moke, esali mwa geste moko, asentir make oui, je suis Cindy Le Cœur na danse na ye. Voilà, mes amis, ngai lelo nasenga bino kaka, les amis bafani ya Cindy Le Cœur, bo encourager, bopesa makasi, parce que 2025 ezoya moto fe kita jour wana eza grave. Donc boko encourager Cindy Le Cœur. Donc, comme je disais, abonnez-vous massivement na Couloir des Stars. Ekosala malamu mingi. Et puis moi, ce que na souligner moke, et point moko na loba, bandeko na nga, tozalaka na amour vraiment. Et biso ba Congolais toza na musique lelo ekoma okoma mabe makasi. Musique lelo ekoma okoma mabe makasi, critique kofinga eleki trop. Bofinga moke. Kumisa œuvre ya Koffi Olomide, kumisa Cindy na koyemba na ye, hein? Kumisa ye façon azoyemba œuvre, banzembo baoyemba, lobela ata banzembo yango, yoka maloba eza na banzembo wana yango, lobela yango banzembo maloba wana, mpo maloba ya banzembo oyo esalaka bien mingi, eh? Banzembo ya maloba ezalaka na banzembo ezalaka bien mingi, esungaka, eza banzembo bango bayemba ekambo elekaka na mokili. Soki ozoka banzembo wana ya bakofi wana, bango nyonso ka bamusicien, ba les musiciens, banzembo na bango eza bavie ya bato yo tovivre sur la terre, bavie na biso, banzembo na bango ebazaka mingi na baréalité, bavie makambo ezoleka. Tolobela nzembo ya Koffi Olomide, me kocritiquer, bokritika baninga, botika kocritiquer, bolobela batiktokese, tiktokeur, bachroniqueur, chroniqueur, bolobela œuvre, lobela œuvre ya Cindy, lobela œuvre ya Koffi Olomide. Anzembo na bango kitoko ya débloqué, baparole moko eza ezopesa conseil, pesa mpe na conseil, hein? Ntongo oso baanalyse opesa conseil et oza bien, au lieu de critiquer, kofingana, ça ne sert à rien, ça ne sert à rien de critiquer, kofingana. Yes, même bango moko nde baza na vie. Mopa ntango acomposaka, azosala eloko mwa bi te, ntango ezobima, bato nyonso fo bazala touché, bato bazala bouge, basentir vraiment ke ngai nabimisa album. C'est comme ça na bango mo mpe babimisaka te biloko. Ntango azobimisa, aosala album neti bachanson ndenge asalaka damba te, noke finga non, aosala ke mpo nazala na top, ke mpo ki YouTube momba nazwa bavue ebele, bato bayeba ke Olomide abimisi eloko mwa ya kitoko ya moto. Voilà, bilo basalaka na babit na bango yango wana, ke non, baosala travail mpo bato balobela yango, mpo ekende liboso, bato bayoka miziki na bango, bato batala mpe baapprécie, et puis bato basomba. Voilà, eza mpona bacritique te. Bacritique, ça nous amènera à rien, mes amis. Oyebi, parce que le, oui, ezalaka difficile na baage moko, tobaka papa na mama bakokabwana te, mais ezalaka na age te, divorce. Ça, je vous dis la vérité, eza na age te. Même ngai nazalaka étonné, nayoka couple moko na ba 60, bakoti na ba 60, makambo wana esalaki nga mpasi. Oh, mais pourquoi à cet âge? Bozokabwana mpo ani? Mais soki mwasi ainsiste, alingi su mobali te, comme na ka Ali, Ali alingi su Koffi Olomide te. Oui, amona makambo amona. Oui, dans le mariage il y a des makambo elekaka, c'est pas facile. Soki ayi motema, surtout bamariage oyo bastar lokola baKoffi Olomide na bapapa na bapapa Wemba, il faut ozala motema. Fo omoni mwasa, omoni Amazon ndenge akitisaka motema, ameli ma pia, akitisaka motema. Il faut ozala mabe na malamu. Mama na amelaka, même mpe bandeko, mama Sylvie Mapata ambela ebele. Donc basi ya bastar, faut na motema. Soki tokoka te, Ali amelaki, amelaki ye moko, ayebi ntango amonaki azokoka lisusu te. Motema pio, motema ya pio wana ekomaki na fin, ekomi okoma moto moto. Abi donc sikoyo faut natika. Atiki. On n'a pas à condamner. Oh te, Koffi fallait pas divorcer. Pourquoi pas divorcer? Mwasi asengi ya divorce, abondelaka, abondelaki, mais ntongo mwasi incite, alâche, atiki, akisi na choix te, mes amis. Et Cindy était là, Cindy a remplacé. C'est comme c'est ça la nango eza partout. Tolobaka te ke divorce yango agité. Soki moko na bino aboyi, bobata, bokita, mpo eza mpe na basi ko mibali baboyaka bango. Abi mwasi mpe mobali alobi nalingi su yo te, aboyi mpe mwasi, eza nango mpe aboyi mwasi. Il faut pas condamner, koloba oh, il fallait pas, c'est nani, Koffi Olomide a divorcé. Moi, je pense que Koffi Olomide alingaki te, mais suite ma ba vie na bango nde bamenaki vie na bango, ye na Alia. Et la Alia amoni que non non, c'est fini, c'est fini, j'en ai ras le bol là, je suis au bout, je suis à la fin. Atiki na ye libala. Et Cindy mpe azalaki wana remplacé. Oui, ezalaki te, bazalaki kovivre déjà na Cindy. Koffi Olomide azalaki kovivre déjà na Cindy. Alors mosusu mpe ezalaka badestin, mosusu esalamaka, vie esalamaka. Vie ezalaka compliqué, vie eza très compliqué. Moi to comprendre, vie eza te. Cindy mpe azalaki wana, bacontinue kaka na Cindy, mpo Cindy déjà était elle était déjà sa copine de Koffi Olomide. Bacontinue na Cindy nde tomona bango lelo ekei boye. Donc mama Lia so acontinue, acontinue kaka, asi akanga motema, balinga bazala. Mais mama Lia nde moto alobaki, baloba te ke amema malchance. Moi, je pense pas amema malchance te. Papa na biso mpe vieux na biso mopo abeti, abeti musique, abeti, abinisi, azocontinue kaka koyemba, kobinisa, azocontinue mpe kaka kosepesa bato na banzembo, mpo banzembo na yo mpe esili kaka te. Yes, mais boyebake mutu mpe akoli, azocontinue. Mais bamosusu baleki, baFally bazali, baFerre baza, babina file baza. Donc baza ebele oyo bazosala sikoyo mosala mpo ekokoma mpe na moment moko boye, baFally mpe bakokoma mikolo, bavieux baoremplace baOlomide nde tozomona baJB, baWerra. Donc baFally baremplace, baoremplace bango. Il y aura aussi génération moko oyo ekoremplace susu baFally. BaInnoss'B baza, bato ebele bazali, bapetit Fally mpe baza, tokoti, petit Fally mpe akoti. Donc il y aura aussi génération moko tomona nde bapepe bakale, Jeff bakenda. Donc génération mpe baKoffi Olomide ezokende, génération baFally mpe tomona yango ezokende, mati sikoyo. Ekoma sikoyo génération ekoya, ekomi komekana na bagénération baFally, ti ekoma baFally mpe ekiti, mosu eke eremplacer. C'est comme ça la vie. Alors botika kolobaka kaka non, nani, Cindy abebisi musique te. Cindy mpe abakisi plus na ye, abandaki koyemba ntango baFally bazalaki. Cindy ayemba na Fally, adétruire eloko te, abebisi mpe Quartier Latin te. Eza mopao ye moko ndenge aza kokende na orchestre na ye. Ntango amoni ke sikoyo faut namema oboye, nakende, bamusicien so bakimi, bamusicien bakimi. Et ça se fatigue aussi. Mais je pense pas qu'alembi mpe komema bamusicien na Poto. Non, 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 alembi te. Mais baza wana na Cindy, baocontinue mosala. Donc là, c'est comme ça la vie. Vie eza compliqué. Là, des fois toloba, tojugeaka bato. Soki na ekomeli yo te, kojuge te. Likambo soki na ekomeli yo te, non, on chante pas la victoire avant la guerre. Yes, mwasi akoba mpe na boyi na ngai, nalingi te. Mobali mpe akobaki nalingi na ngai te. Bana na 70 abi nalingi su te, osani otingama na ye. Soki sa boyi, aboyi jusqu'à ce que bokende kaka bokabwa. Donc voilà, mes amis, il n'y a pas à condamner. Bazovivre na Cindy Le Cœur. Botika Koffi na Cindy bavivre na bango, bavivre na bango. Peut-être destin Nzambe esalaki bango beaucoup. Merci, bye bye. Shalom, naza koinvite biso nyonso, boya tosabone massivement na chaîne na biso Couloir des Stars ya ndeko na biso Aimé Bositapen. Donc chaîne moko soki oye awa, ezaka mpona bastar, basi ya kitoko, mibali ya kitoko. En tout cas boya ebele, ebele, ebele. Makambo ya bien ezali. Babisous ebele, tokos. Que Dieu vous bénisse.